Bandeko, Carine Mokonzi la Baronne asali ba zozo na la Chine pasi pasi na ntango alobeli likambo etali bana mapamboli ya Nzambe ba batard alobeli ba mama oyo ya bango. Alobaki mpo apopola ba zozo mais lokola ba chinoise ba telespectateurs oyo balandaka baza mpe basi ebele ba femme seule ba papa bapalangana misusu ba papa babwaka na parachute mosusu toyebi kutu ndenge eleka te. Donc la baronne ntango aza kobeta mpo atake bazozo bandeko, nzoka misusu ezokweya na la Chine. Ba chinois bagangi mami mami. Bandeko, mbote ba papa ba mama, bandeko mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Sasa bango. Sasa la baronne sasa. Mama atie maquillage ake osala kindumba. Yeleo. Atikali na koko koko mpo olaba ndo change pampex. Koko azo prefere aloba abeta lisolo ya mbolina na YouTube. Tala makambo. Yango nalingi naloba bisumba yo nde osukisaka ye. Sasa bango. Pupola bango. Bisumba nazolanda oki ake na kati nazolanda. Pupola bango. Bisumba. Sakana na bango. Turo bakobwala. Bebe na biso pede pede mpe akosani kokufa olakisi ye verite ke bolingake. Zonga nano na likambo wana, zonga nano, zonga na bamama wana. Amemi bebe aleli. Eh. Continue ko la baronne. Continue tumba. Tumba la baronne. Ah, bino boyoka pasi ere balobi soki balobi. Ok. Sasa ko. Ba femme seule o se retrouve. Sasa la baronne. Ah, kopema te kokata te. Oyoki pasi mais ere ba Ah. Baza sans éducation papa. Bana bango ba bâtard. Soki Nzambe akokeli yo Sasa mama pe na éducation ba bien. bâtard. Soki Nzambe akokeli yo mama te wana ba shege no ba bâtard obokola un jour ba bando kata bato ndenge bana mama kimpi ba ba balade. Yeleo. Wana ba balade na yo. Eh. Mais oyo aza kisita. Lobelaka Oyo aza bâtard. kisita. Ayebi pasi ya 9 mois te. Azoluka ngo na mai ya misu. Ayebi komema bebe te. Soki amoni moninga amemi bebe aleli. Bon, wana nazo comprendre wana ya destin Nzambe. Mais ya ba bâtard. Wana pe ya destin. Oh, bokoki oyoka pasi te. Eh. La baronne, tokomema ngambu te. Bokoki oyoka pasi te. Bao bayoka pasi ba chinoise. Soki réellement boyokaka pasi, il faut bobandaka kote babandaka kuna. Ere babandi, bobandi na okokata kuna ke te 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 ka Karine te mta kisita eh. Wana Eh, raison. Bakisita baza ebele, natikala oyoka ngo te, ntina Tala nde na makambo. boti boye, natikala oyoka ngo te. Bon, Mokolo na yo olanda landaka la bango biso te. Finga ba batara ba femme celle oyo bafinga nga na ba live. Non, bando finga bino kitoko oyoka pe de tête aux pieds. Eh, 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 De eh, eh. tête aux pieds, non osala ngo Ezwi, kitoko. ezwi. Ana Mama me ye. consciente eza te ke na osala ngo mpona na te, na pe ya consciente ke na osala ngo pe na tuka bino. Oyebi pe kotuka ti na Mpona Chine. mona na yoka appel mo te benga na live ke Karine akisita oui mais boti kofinga bakisita po ba basi ebele pe ba ba innocent ba pe ba youtubeurs te ba pe ba Karine Mokonzi te bazanga Eh. pe kobota. Siko nga po bomona ke Eh. na tika bino penza Nzambe na nga ayokisa bino soni Nzambe ya mama na nga. Bofinga Wana bakisita. bazozo. Lelo ka Ok. nde na osala live pembeni na nga tala bebe mwa bombo bota. Henrietta. Nga nazomona ye. Beta mbeto. Henrietta. Henrietta. Eh, yeba osengi eloko atiki. Soki osengi te asali. Ok. Ya ndenge bana ba android kilelo. Ok. Eh maman Henriette. Eh. Nga papa. Bobo. Eh. Bino bana kilelo. Bon. Bosala kaka mpe bino mo bolingi. Tumba lisusu ko. Ah. Eh. Tumba. Yana ba biloko mosusu bosalaka. Yes. Ça fait trop mal et puis boya oh tozo communauté changer tozo lukola tozo ba anti valeur okay. Bembe na bino bokufa ta ba place boza na minute oyo bino mono ba anti valeur numéro 1 ya monene ba anti valeur numéro 1 bino batono vide pe bomonaka yango te bomonaka kaka ya bato bakimpumbulu pe. Est ce que si bovanda bomi poser question po lelo Nzambe asala grâce obota osalaki nini? Tala makambo. Ayokaki elengi. Asangisaki nzoto. Mpo Nzambe asala grâce obota osalaki nini mpe oleki baninga na nini? Na eloko te. Tala makambo. Azwa mpe zemi na kwiti. Yo nde okomi na monopole ofinga bato. Mama ye. Ngai midi abandaki kosalela nga fierte. Ye kaka te. Nga naza mama mabota e nga nabotaka malgre nakufela mwana nabotaka. Bongo mama na gaga na pemedi. Bongo ezalaki kotiola nga parce que conscience na ye ye akanisaka na akisita. Ye soki ayebaki ke ye aleki nga mpo ye abotaka. Nzoka na ndo atala ke te nga na ah, la baronne. Yo ki ozwa zemi ya nzela nga mpe nazwa zemi ya nzela te. Yo mpo osalaka kala ya la baronne. Nga zemi na nga efeza ya bonne et forme. Bongo mama na gaga na promedi. Na repete te oyo mama na nga asalaki. La baronne. Yo otala Emilia. Aotala mpe ba défaut na nga mama akolongola na osala oyo mama na nga Karine mpe asalaki te. Ye mpe akoluka asala mieux que nga. La baronne. Bakorijaka mutu bongo. Bakorijaka mutu te ke ye ndenge alakisaki yo mabe yo ye mpe osali mabe lisusu bino nyonso bokoti na eh, mabe te. Nga nazotindo mabe te. Nazolobaka mama na gaga mpe atiolaki yo. Zwa malamu. Ye saboti mibale na ye babatala eh, ato omema ngambo eh. Bon. Banda na boto mona nde bakanga bambanga moto akomisaka mwana aza lisusu na mama na gaga mpe akanga mbanga bebe star oyo aleki babeba ba youtubeurs nyonso na succès kombo ya mwana ekota miniature aleki mpe gaga na promedi ya Henriette ekota miniature ata sans photo différent eh. Nyonso ezalaka kaka Henrietta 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 mwana oyo bazoluka elongi na torche mwana oyo akatisisa bato frontière baya komona ye eh. Aleki gaga aleki promedi aleki bebe Rachel. Bomona te ke kimia ekota banda na bota. Ekota nga natalaka bango nakoyokela yango ndenge nini. Kotiola nga. Omoni moto asala eh, Cecile. Nasala na sista mwana ngai eh. Nake kotikela crèche nasala na sista fona ke kozwa mwana na classe. Wana obeti nani? Sumba wana bande mpe kokumisela nga mwana moko boye mwana moko boye aani congolais mais aana identité so ye mpe ya malien. Yele o. Malien moto adeklare la ezemi evanda place ya nyei anda okumisela nga mwana bongo. Ya tchadien te ya tchadien te. Mwana bisumba aleki Henrietta kaka na age à part na age eh. Henrietta oleke na nyonso nakozala na ba parents Henrietta aleki mama eh. Mwana wana alala ata mbetu moko te na tata ne na mama titongo de 20 yele o 6 heures mwana wana azala alala te na katikati ya papa na mama ouais, loba na bango loba na bango la baronne loba mwana officiellement eh. Eh. Henrietta de Jésus yoka kombo makelele wana esila bana babana moko boye omona mpenza ke mwana papa mwana komona ye mbuyi me mwana badeklare ah, wana mpe olekisi bana moko bareto gaga kombo mwa papa ni Christian tellement nao nabota ete banda oyo okumisela biso baresto verso bana na bino bareto verso baa bana bokoki okumisa te baza bana kutu fo bosala effort bomema bango na prière po bana wana bakola na conscience barepete babétise na bino te babotisa mpe bango mpe babotisa mpo na mikanda ndenge bino bosumbi bango mpo na mikanda. Mais promedi ya na mokanda na ye. Façon boki rattraper bana na eyaka na nzela prière ya losambo. Sinon te na liro Promedi ya moto témoin de Jehovah. Okotisa mibali na ndako mwana Na gaga. okotisa mabele. Bana na baja barate. Wana Rachel. Seule façon ya ko rattraper bango. Losambo. À part losambo, ba rater po ba kolela biso na France ba tieli biso maquillage. Rachel emonanaka deja. Ebele je suis ye baboti pe esuba na ye pa ye na mwana na ndako. Do ka nde ba mama poto na ba ntimboli na ba illettré basalaka. Okosi te. Na live azofinga nga mais côté kuna. Koko pampex ya koko etondi na masuba. Okosi Mama te. mwana asi atie maquillage, abimi na mobali mosusu, ye batikeli ye bakoko mibale baa na de tata différent, achange ba pampex. Nga na change pampex te, masuba etondi na pampex, ye azaka na telefone. Allo, omoni limboli na wana tokosukisa ye, nalobi. Bongo mwana Mida ririri. Yo osukisa mbolina, kende na ye ntina suka no mwana kuna, masoko ezozike na pampex. Tala Koko na makambo. yo. Masoko makoko Wana obwakeli ezozika nani? na pampex, masuba etondi, longola na pampex na Ah, place ok. obenga ndeke. Na comprendre. Na place obenga Nzambe amonaka ye mpuku, alo Nzambe amonaka ye mpuku, omoni na miniti oyo Suzuki mpe abota bata. Tozoloba nde anchi tozotelemela nde bacriminel bakoma obetisa bato, omoni bashimbwa. Bongo mama ya masoko ezolongwa. Eno. Koko noposo kuna. Pingila. Wana po maposo. Ye na mpe na masoko ya babata. mwana me ozobenga na live, ozoloba mambo ya mbolina. Tala makambo. Bwaka na baproma mitu. Loba pupula. Soki nakosi, botyela biso bamasoko bakoko na bino nyonso na bafacebook. Omona nde Batya. ekoma rouge ezika na nsima. Soki botyela biso bamakoko basoko na bamasoko bakoko na bino. Ya makako. Botya te. Ekuba. Ezika. Ezika ekuba. Me mashasha soki abi atya lisoko akoko na ye ezika te, po mashasha Mama anata obenga na live te. Aka Bebe na ta Rico. oteya, so Bebe azangi mabosala, Jésus. aa na ndako. Arieta de Aza Jésus. makasi na kolongola koko ne pampex, ava atya ye pampex, atye ye kisi. Yoka. Apakoli. Ndenge ah mwana Mwana poto. Pembe lokola problème lisoko ne ekoma Mama rouge te. ye. Po koko na bango na place abenga na live, apréféra changer mwana koko ne bapampex. Alleluya. Mais Amen. bino yo na biso oyo kaka oloba kaka nakosi, batiela biso bafoto ya bamasoko ya bana, botya bilongi te. Nga na Kaka kotala masoko. te, nayebi. Tomona nde Ekuba. ekoma rouge ndenge ezika, omona mwana aza mwindu. Rouge ya gorille. Pota po azovanda na pampex journée mobimba, mama atie maquillage, ake osala kindumba, atikali na koko. Koko mpo olaba ndo change pampex, koko azopréféré aloba, abeta lisolo ya mbolina na YouTube alors. Soki mpe azobeta lisolo ya mbolina te, azolamba kwanga. Omoni bafilles oyo mbolina Fo totala masoko ya gaga. Nazolanda. Na promedi. Na kati nazolanda ere akati pa bisumba bayake alo ngusu masukisi masukisi. Ngusu. Ngusu akozala mosikisi, mosukisi wa ngusu, ye nde asuka. Bebe na biso pede pede mpe akosani kokufa, olakisi ye vérité ke bolingaki te. Tala So aza mpe makambo. motu aa na cerveau. Akomi ne kutu moto ya chinois. mayele acomprendre mpo bakosani kokufa, oyeba bato balingako akosani kokufa 160 euros. Siko 160 euros wana benge basomela Tala yango makambo. tonga oyo benge batonge motu. Alobi na bango kuta babenga ye azongisela bango. Yango nde ezalaki balambele biloko bamemelaki na hôpital. Tala 160 euros makambo. ya kofuta mbeto ando olela na hôpital to ya transport oyo moto yanga bando na comprendre mpe 160 yango te, efaki boexpliquer mpe biso bien. Eza kaka mbongo eutaki mpa na yo te, la baronne. Ezaka ya juste. Oyo bafutaki bango na internet. Hôpital to 160, beta 160 nde nalingaka na ye. Tala makambo. Ya Tala 160 eyaka ya nini? Batiaki 1 euro 1 euro. Calcul bosala yango ndeni? Tala makambo, me monoko Mental. Ebele. Yango bobetaki yango ndeni, calcul mental yango? Ata kuta écrire ndenge moko kaka basalaki yango ndenge baéquation ebele na calcul ya bana primaire, 1 plus 1 égale 2. Bango tala baéquation, fo batia mama Kimpi plus ya Yuda égale combien? Maman Paradis de la Chine, je te salue, Maman Paradis. Mokili yango ezali mpenza elengi, ezwi ezwi. Bandeko, natiki bino bobundana na yango. La baronne, fimbu fimbu fimbu, esikote esikote. Nakanisa ndenge la baronne abeti fimbu boye, bano bozobotama sikoyo, boevite bozwa fimbu, mpo la baronne aza na bino wana, aza na bino mayele. Henrietta mpe aza na bino mayele. Tout d'abord live yango basali bango mibale, fimbu fimbu eshikote. Olobi nini mosusu nini? Oh, acha banda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi, nasepeli, Nzambe asali évolution. Ah. Kolanda bino bela ya bato te, Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine. Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution ah. Olanda bino bela ya bato te, Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Olobi nini mosusu nini? Oh, acha banda kotia bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Karine Mokonzi nasepeli, Nzambe asali évolution ah. Olanda bino bela ya bato te, Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution ah. Olanda bino bela ya bato te, Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yolele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele. Karine Mokonzi ya yo merci mama ayolele. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Scorpio oza nani? Kayebaka yaya. Bato mosusu na TikTok oyo ezalaki epa biso te, epa biso epa papa biso na mwana auti osusa sokola na kikoso na biso. Bana bayao bwa na TikTok, bino bato Nzambe apamboli bino, ye bino bapapa oyo bokuti deja babengaka ba salle de bain aussi, sokoti mbamo na chambre, tout ça. Biso tozwi bachance wana, biso sisi osokola na kikoso boye, oye makolo no na libanga mone no okulula, okululi makolo na libanga papapa, osilisi. Ale oyo kaleso na ngai nauti olika, donc naye boye napase no makolo na nga, nasilisi. Bafi bayebi mama osala, aye nalingi caleçon na nga. Ale awa nakendaki elata bilamba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonné bafan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss de boss.